Napesi bino mbote, bozali ebele bokotala biso na mokili mobimba. Mbote na bato nyonso balandaka biso de près de loin. Il y a une seule chaîne. Nous avons adopté cette chaîne. Cette chaîne est là, Je suis Lokamba TV. Je suis Lokamba TV, c'est une chaîne où ça nous permet d'avoir de belles émissions de second souffle, des émissions qui nous édifient. Voilà, aujourd'hui, Ndebo on a déjà concept et émission, ça prouve, je suis avec un homme de Dieu que nous respectons, il y a Toli ya Pete. Déjà, pour votre information, on annonce quelque chose dans la église Mema. Église Mema, toujours préparer molulu moko pour na pasteur John. Toli ya Pete, il faut aller na église Mema pour na kosepelisa ba fidèle nyonso ya église Mema. Merci na bino nyonso bolingaka Brad Bumba de loin de près. Merci na oyo tobengi Alain Amouri mokonzi, donc DG na maboko et puis finance mokonzi ya Wazura. Donc PDG Alain Amouri, je te salue place ozali. Franck Mamba, bon séjour na Kinshasa, Ferrand Fufu. Boza tellement ebele. Napesi bino mbote. En tout cas, aujourd'hui, aussi maman question d'actualité. Bino boyebi déjà que na pasteur John nga natunaka nanga mituna ebele te. Napesaka mbote. Place tokokendele, place tokobanda koswanela nga na ye na kati nde etalaka nga na ye. Pasteur John, napesi yo mbote. Kitoko, mon frère. Boni santé? On a Dieu bon par la grâce. Nzambe azobatela. Déjà bandaka. Boni boni basango ya Kinshasa? Nakanisi mutu moko aza mopaya awa te. Tokumisa Kisasa na esengo te, eza mboka na biso nyonso, mais mpasi eza na bato. Bokende bazosepela mingi, bazole bazolela. Or na esika bovandi ebongaka esengo ezala mingi, kolela moke. Moke. Or Kongo toza nde kolela ebele, koseka moke. Or na vérité, ata bato 99 bakosepela, soki kaka balabala motu moko aza na matanga, bafeti nyonso fe ekangama. Ah oui, hein? Priorité ya kolela elekaka koseka na na esengo. Esengo. Mais awa tobalola makambo. Kolela ekoma priorité. Kolela nde bapiaka yango matoi. Ah. Oyo asekaka koki koleka no otali ko azosekaseka aza mala malamu. Mais oyo azolela to oyebi ete fo kotala trois fois, akufeli motu to likambo esi yo to batuti ye na likambo. Très bien. Nde moni makambo toloba, il faut tolukaka koyeba kobongisaka babranche ya bamakambo ndenge eza. Mboka oyo toza, landanga bien. Très bien. Nataka carte ya Congo ndenge ekenda ti ezongi ebaluka. Yokanga très bien. Analyse ya kovivre, faut luka koyeba. Très bien. Yo moko oza mokonzi ya vie na yo na ya libota na yo, ndenge okovivre. Très bien. Nga nazalaka mwana, nazalaka na se ya bokonzi ya papa na ma na Na mama. mama. Commune nyonso bamema nga, nafanda na boya te mpo eza ngai te, bango nde bamemi. Landanga bien. Biloko mingi nalia na bomwana ekangamanga ti lelo, bato balandisanga bango. Bango. Yango moninga, likambo etali pondu, matembele ya matiti, nalembaka te mpo bakolisanga ngo banda bomwa Bomwana. bomwana. Nakanisaka ezalaki esengo ya libota, nzanga nde kozanga papa esengaka tolia boye po totonda. Bon. Ozwa na makambo Aba naloba. ozalaka moke, oyeba te. Landanga bien. Omonaka eza veni. Kombo bapesanga ngai te euta na bapa na baparent. Yo olalaka no. Kombo nga moko na change sa tokokolo moni ya na bakombo lokumu kopesa yo na kombo euta nango. Koma kombo lokumu epesaka to otikali nango, mokolo kokufa bataka kombo yaki nango ka kala. Bon. Oyeba yo moko okoki komipesa kombo bakosepela nango, mais eza kombo ya distraction oyo babotaka na yo nango nzuzi ntimba polo mando na yango nde bakotya mokolo kokufa. Comment stratégie? Olandinga très bien. Tala bato bayebana. Bon. Toyeba bango na bakombo ya baleader bapesa bango. Tala na bacimetière, kombo batiela bango mosusu mpo oyebaki eloko wana ezalaka libela. Kombo elandaka famille. Eya na ndeko mosusu aza tala, yoka na ngai awa. Ah ben non, yoka. Awa tokende se malembe. Toluka koyeba mabe mosusu ezalaka ya famille, mabe mosusu ya nzela no moko kote otambola, na mabe oyo liboto ekanga, na mabe oyo peye epesa biso nga ngambo. Na pays baza na kati. Oui, na mabe mosusu yo na satan bokutana na conflit sa biso toye toyeba yoka bamabe na ndanga oza na secondaire ya mabe to na primaire ya mabe to na gardien na mabe mama. Mipola place. Nayebisi yo, so yo moto ya primaire okende osala nini na université ya mabe? Oh, oh, seka mabe na mabe eza na mabe nango. Ti totambolaka awa na mokili, toza na cour. Bana ekole balataka bleu bleu blanc, ndenge toya na mokili na nzoto mo moko, mais na kati ya ekole, chaque classe eza na niveau ekole étude na nango. Tokozala na ekole moko, ngai aza na primaire, yo sixième. Tant tokobima, kombo ekole mo moko, toya mokili mutu mutu na makambo na ye. Kolingaka te mwana primaire bakutana na mwana secondaire. Makambo nazoloba na yo, kobile betapi te. Soki bamatisi oyo na kane, okende mona milinga, tambolaka na baoyo aye kosimba wana. Mais eza na bamisusu baya na Kongo basota. Ndeko, yoka makambo naloba. Oyebi kosote na oyo naloba, bacours sérieux. Kosote na vie eza boye: olongwe mbala moko na deuxième primaire, okoti secondaire, so oleka na cinquième. Or makambo mosusu topreparaka wana, ndeke ndokomemela so pete likolo. Tomemaka biki moko, mais calcul différent na bakaye moko. Mwana gardienne bazolakisa na kokoma 1. Oyo akomi na ba deuxième primaire, asayebi 1 plus égal 2, mais pas koma na ba 5 plus 5 pa pasi. Oyo akomi na 6e, akangi nyonso, azozela yambe ya humanité mpe komema etiaki na université. Yokanga, ebele baza nano na primaire, bakoma comprendre bato ya université. Yo moto bamemi okóma te, nde omonaka azalaki a balongola, akomi awa, akoki charge to akufi, obrûler baétapes. Yokanga bien. Wana problème oyo na Satan. Pourquoi kolo mokili atendaki mwana na ye yamba moko mokolo te? Faki Yesu yamba moko mokolo. Âge nyonso oyesa koya nango, mpo bango nde basala moto akoka kobima na ye koko mwana jeune etali ye. Tokono mpe apeka na zamba boye, abimi to na nsima ndako moko boye, abimi. Yesu aye mokili kosauver, mais comment ndimaki aleka na baprocédure oyo asalela bato lokola ye moko aleka? Mokili na bango. Alingi aya na baâge nyonso, nana kotia tembe. Aza te. Yesu abimi na 40 ye wana, ye na ndanga bien. Abimi na 27 ye wana ye, mais aya na baprocédure nyonso. Na zemi ya mama abotami. Très bien. Bakimisi ye. Olobi bien. Mokili na bango. Pourquoi asalaki bo boye? Oyo ayaka asala likambo, akuti bato, faluka koyeba modèle bango bavivaka. Très bien. Yokanga, makambo naloba eza simple, eza sérieux. Ndeko na nga Rabi, yoka. Soki oye na engagement ya koluka kosunga eloko moko, zalaka nano na pasi ya bato wana ava okóma na place wana. Très bien. Mon frère, nga so nakia kotala bandeko na nga, nakendaka nde na so naketala bandeko na nga, nakendaka nde na modèle ke nakie kosunga bango. Eya na bandeko mosusu nakie kotala mpo bakabela nga, mosusu nakendaka mpo nasunga, mais bango tu bande bandeko. Deux catégories. Yoka mayele nazopesa awa. Nalobi bien, eya na bandeko mosusu oke kotala bango mpo se osenga, mosusu oke kotala bango mpo mpe opesa. Bazali oyo naloba sikoyo. Pourquoi mosusu okokia toza na mbongo kobomba, mais mosusu okokia toza piaka fo bi obimisa? Très bien. Kolanda nga très bien. Très bien. Landanga mpenza à la lettre. Mon frère, zala mpenza à l'aise. Napemi. Nde omoni tokoluka koyeba, nazongi lisusu. Mabe oyo tobetelaka yango tolo na mokili, mabe esalama na masata te, esalama na mabele te. Po bokomisa mokili kaka mabe. Nzambe nanga, bomanga, nalembi mokili oyo. Satan moto asala mokili te, moto asala mokili Nzambe. Kote tolulaka tokende elola, kote mabe ebi ebimela. Euta kuna. Mabe ebima na lola, mama. Mais tolinga kokende. Yokanga, mabe euta lo lola. Tovandaka na biso, toyeba te Satan uta na mabe ku kuna. Yango babwaka ye awa awa. Sikoyo mpasi Nzambe atie biso bato loka tobebisaki na jardin d'Eden. Satan kokuta biso awa, ekomi nga ngambo. Olie biso moto oluka. Mobebisa liboso bazalaka mibale, sa témoin, sa tata mwasi Ada na e na Eva. Ka bango mibale. Bango mibale nde mpasi Satan abandaka na bango ti toyebi biso nyonso le lelo. Lolo tolakami tozonga. Oyo asa amoni bêtise tour ya liboso, alingaka deuxième tour bêtise ya te. Yango lola batiela yango loi, ebima simple, mais kaka visa kokɔta lola tosanza Nzambe, kotosaka ya monoko te, esala makambo ye ali alingi. Calcul simple. Très bien. Yoka makambo na aloba. Très bien. Sikoyo makambo etali mokili, Nzambe tokolinga ye na motema, mais mokili esengi nzoto evi evivre. Po nzoto evivre, fo ya mpe na loi, mokili esengi nzoto. Place bachrétien bayebaka te. Yokanga très bien, wakokanga. Merci, nakodécortiquer. Kitoko, okebe na bien. Nazokende na nzela. Nalingi obetama libaku te, nalingi okanga bato mabe te, omona mpe bato mabe te, pays mpe mabe te. Neti nga Congo na nga toza na contrat te. Nga na Nzambe nde toza na contrat. Mema nga na Congo, koya congolais, nga nasenga te, moto atianga Nzambe. Mabe ya mboka ekozala mpa na nga mokonga mona obima, namoni pa pasi tanke nakokaka na mateya ya bato etali nga te wana, bino nga mosusu. Eza facile. Oui. Non, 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 papa. Oui. Papa. Okomprendre nga très bien. Landa nga bien. Namona Congo a pasi mais baba reto etondi. Bameli bauti wapi? Kaka ba congolais. Kaka na pasi okende ba mariage pile les osala mikolo nyonso baninga lokola nga. Siko oyo nga ezali ni nini? Conseil na oloba. Oyo komona oyo kokomela yo. Boyaka mabe avant mabe ya. Oyo kodeklare tosambeli te ekolando. Toza biso tu bana Nzambe tokelama na ye. Kozala ba chrétien na ba pagano wana maloba bato mais na Nzambe toza biso nyonso moko. Okomprendre nga très bien. Landa nga mpenza à la lettre. Yokanga. Il faut yebake nzoto asengaka nini. Voilà. Comment nzoto na mai bayokanaka te mais bayokanaka na lere kosukola. Okomprendre nga très bien. Ah oui, hein. On a biso makambo mike. Mai bayokanaka te. Liboma atalinga kosokola te na mvula polaka saki akima. Abeta yango karama sepelaka esali nga bien. Oza comprendre nga très bien. Ouais. Yoka makambo nazoloba. Nyawa alingaka mai te. Mais elle mosokaki mposa mai akendaka komela. Ça fait mai te eza base. Yokanga makambo naloba te. Ndeko, oyebi biloko mosusu naloba zala mpenza pete. Kitoko. Kolengaka koya na yo te. Bon. Kolengaka mpe moto omoni esengo na ye mingi koleka yo te. Oui. Yo lengaka nde nkolo mokili na nga toza na marché contrat ni nini. Soko ye na équipe kolulaka joueur aza na terrain te. Ti okoti seke coach moto aponi bino. Voilà. Kobeta na ye mpe malamu yo ozotya bi te mais ozosunga biso boza ba titulaire. Ah oui. Eya na joueur mosusu koyoka ele zuwa soki afute bino nyonso babengani bino. Kaye, meki bo meki. Nazolobela ba sérieux. Oui. Yokanga très bien. Eya na mwasi mosusu ozwa na vie famille no bakomona mabe. Mais pas na memi lipamboli. Mais na comportement ma mabe. Oboyi ozwi ya malamu famille balingi bamemelo libabe. Ah, oui hein. Calcul simple. Très bien. Yango moni makambo na nga famille akota te tikanga na nga. Oh. Nalula kotoboka miso lokola Samson. Napona Dalila natoboka miso etali nga na kopwata ye te. Nabona bima na Eva oyo bapesi nga na lola ntango eyindi na pwati Eva. Nalingi eloko te. Natamba na Dalila na nga. Yo calcul simple. Atala kufila soko oyoki nga original. Yokanga mpenza très bien. Très bien. Nzambe ti asala biso akokisela biso nyonso te. Oui. O matoki tato tonda mayele place moko zana buzoba o bato batanga te bazomona yango pe te. Ah oui. C'est na mabe. Ya solo. Yango moni. Yokanga très bien Rome. Oui. Na betaka masolo ko décortiquer. Oui. Otie biso na bike masumu eza na volume na fo na volume. Voilà, place yango tolekaki mwanda. Nakotikala kojuge moto namoni mabe neti lokola eleki ya nga. Ah oui. Mpo na ye na nga toza bato moko. Oui. Okomprendre nga très bien. Oui. Na ye na nga toza bato moko. Voilà. Problème na nga eza nde boye. Pasi ya moninga fete ya kanga. Aza lokola nga. Nini ekomeli ye? Congo tokoma so tomoni pasi ya moninga toye kofilme totyola topesa yango sango ndire pasi etikali na ye moko libela biso tokozwaka pasi te. Voilà. Nde berere. Pasi ya moninga talaka mpo na raison. Aza lokola nga lokola ekomele nayoka na de na dévier. Très bien. Yokanga. Malama moninga. Yokanga. Kolulaka bomengo kuti na mutu te. Lula nde makambo nini asali na mbongo ye azwi. Oui. Tikala nango na mutu. Na bonga te mais likambo nayoka mutu wana etikalanga mokono kozwa mbongo nalanda modèle na ye. Okay. Soki mpo mona oza clair te ozozwaka 100 francs te. Koyoka soni te tunaka bato babimaka baluka lipa bozwelaka wa wapi. Ata bapekisi yo bakopesa mwa kwa moko biloko ya kotya mais soki okoki okutana kaka na bango mpo nyonso mbongo. Ah oui hein. Mayele. Calcul simple. Mayele. Oyo ezangi na ko na Congo. Mayele. Mokonzi moko to kotambola partout bakobetele maboko mboka mobimba. Atoki États-Unis bayinaka mpe Biden mpe bayinaka ye. Poutine azosala mabe tobetele maboko biso bazoyina mais azaka na ba favorite. Yaya. Lola nanu ange mama. Nzambe moko asala biso malingamaka te ti lelo. Ana kote mosusu balinga kote mosusu baboya. Oui, aboyi. Soki mokeli bayina ye bongo yo nanga. Kolingaka moto abetelo maboko te linga mosala kosala pesa oyo raison pesa ki kimia. Très bien. Soki olingi moto abetelo maboko même kofinga momona même famille no bato ndeko no propre bafingi yo. Oui. Wana tiaka na motu. Oui. Okolingamaka te soki moko olingi yo te. Très bien. Eza conseil simple. Nga moko mpona lingama fo nga moko nalinga nga bongo esi esimba. Oui. Mpo nga na kosala kosepelisa yo te. Oui. Mais soki apesi nga kimia yanga nini? Ah. Attention aloba nini? Ya solo. Comment olingi nasala oyo olingi? E lokola tanga te ezoba me ndako na ngai elalaka nzala te. Nakozanga kotanga nazwaka 100 francs lokola moto ta otanga. Ekokana ekokana te. Nani omona aleka mbongo akenda na deux cercueil mobola ake na cercueil moko biso tu moko moko. Où est le mal? Mesure moko mpe kaka. Mesure moko. Où est le mal? Vraiment. Tiaka yango na mutu. Lengaka nde place nini nakozwela lipa, ekopia nga kilo mpo bato bamona nga tina na ntina. Soki ozangi place ya koluka lipa, telenga lokwa nganga abungisi biki bikila. Ah, ah, ah. Kolukaka te ozanga place ya kozwela lipa. Tikalaka titulaire na terrain, totiaka bi te, ocontribuaka na place ya baninga mpo bagagner. Soki otikali réserve, ndota médaille. Soki okota terrain, bakoyeba na stade te. Palmarès kaka. Makambo nazoloba, naya mpo nakota terrain, nakofuta me nakozala titulaire. Yango moni nga, ata owololi nga, natalaka te. Natalaka ngai na moto atianga, toza na contrat ni nini. Nde place na suka. E aboti bana e sa mbongo yanga nini, mwana nini oyoka na bota akufa na matembela bibamba bazokola. Oyaka mpa na ngai, nalalaka na litoko me nafutelaka. Olalaka na éponge me mpa na bi na bino. Ngai aleki yo. Na aleki. Ngai aleki. C'est normal. Omelaka masanga pio me ya kose ya kosenga, namelaka moto okomela mbongo no ya pas normal. Où est le mal? Obala na alliance moza likokoto mpo kabela bokilo pa pasi. Ngai yaka tofanda me nasaka babokilo plein plein. Où est le mal? Nani aleki na bana na nga te? Me mwasi na ngai yaka tofanda, baleki nyonso baye na bombaka na bango tike na fu na fufu. Mobali aya aza mobali me natia alliance te. Challenger. Yeba terrain, yeba terrain na to original. Kolengaka te soki okima. Tala comment motu mosusu explique nga makambo ya Nzambe oyo ngai na Nzambe lokola nayaki nde ya nyongo. Yo nde oyaki na Nzambe ape botyanga ou bien biso nyonso toyaki ndenge moko. Alors yo kaka opesa bapreuve, yo koma. Okomopesa nga directive, akoyeba nga koleka yo. Te, faut olonga nga, ozoyeba nga koleka nga. Opesaka principe ya vie na nga. Mama, même moto atekaka mutuka, même moto atekaka mutuka, ezalaka na ndako, atuna mutuka eke pa nani? Ata yo moko. Lokola nasombeli, ofanda, ekomi ya yanga. Problème eza na Congo, tokɔtaka na bavie privée bato à partir ya difficulté. Naye kosambela, obandi koyebisanga makambo etali ngai te. Toyenga nde Nzambe nabongola motema. Okoma oza na mbongo, toweleli koba kobala bana yango, ozofinga nalesa bango mpa na ya nani? Moto alesaka bango ye yeyo. Oyo okoki na charge te, nakoki na charge te, mais mwasi akimaka te ndenge nini? Boteyaka bien, bochange bato. Ndeko, tricot na lipapa na condition ekosa bato na miso. Ah oui, hein. Vérité batamaka na mitema. Kobetaka masolo ya championnat te soki okomi na réussite te. Avant bato avant mikumisa koza joko, bozwa nanu coupe. Makambo eza pete. Yango omoni natambolaka na kokanga monoko. Mafinga ya bato koboyaka te, ezopesa badonnées mpo changer direction. Soki ofingami te, okochange badonnées te. Na vie ezalaka challenger. Kotambolaka, babetele maboko partout te. Bato bazobetele maboko, bato bakosekolo lobi. Tambaka na bato bazoseka seke, bazotindika ochange. Tomonako awa lukoma omata, eza clair. Nayebi te soki ozo comprendre. Parce que problème na ngai na yo, oyo toyela totya pembeni, oyo bato toya toyamba. Ocomprendre nga très bien, ndeko na nga Rob. Nazoyebi biso makambo par la grâce. Yokanga très bien. Kosalaka erreur te, opesaka yo faute avant l'heure ekoka. Très bien. Mon frère, faute ozomona ya yo, soki ezalaka mabe, kolo mokinda tio na dégâts. Soki otali biso bamosusu ngana tosala koboya kobetela bato te, kufa na motema obima lokwa motu mala Ya ye malamu. moko. Ya na kote mosuku okeba baye asumba na nganda yeyo, mais kote tokendaka bapesaka te motu malamu mpe yeyo, parce que Nzambe azotala. Asambelaka te, kope akendaka ya bibamba. Soki azwi 100 franc, ayedaka ata 3 personnes. Parce que moto abenda kolongolela ye nini? Atikala na Na yo opriaka ntongo ti mpoka, mokabaka te. Ndoki. Bazali ebele. Opriaka ntongo ti mpoka, bajeune okotaka, mokabaka te. Nzambe azotala. Olingi nga mokabaka te, ye asambelaka te, motu mabe makabelaka ta 3 personnes. Nasala. Siko nasala nini? Bikelamu na nga kuta ozozwa bango en charge. Zala. Bunda wana. Pagano baleka bachrétien na mbongo. Je te dis devant Dieu, toyebi kobeta motu te, biso bachrétien. Mon frère, yokanga bien. Kopo tosala soki tuni mutu mosusu, eza péché, eza péché. Parce que yo monaka bapéché, péché, péché. Epa bato. Benga toke na mosala osala e directeur aza moto ya misala moli molili. Parce que directeur aza moto ya misala molili, ange nini afungisa compagnie abengi bi biso? Okopana nga, Rob. Oyo nalobelo, pardon, yokanga conseil gratuit. Kosede yo pa mutu te, même mama abota yo, ozwa ndambo elongi na ye nyonso akoloba na okoka su te, mpo sokomi na yo moko, luka vi na yo. Makambo tu soki oyoki bango bimi bebe. Bakolinga tokende banzela ya risque mpo nde bakolisa bakoba bakobanga oyo na nzela Nzambe. Yango nde nzela ali ya lipa. Soki ozoka makambo na aloba, oyo eza technologie avancée. Conseil gratuit. Ah. Nyonso okutana yango na vie, kangaka monoko. Ok. Eteya yo mpo na changement. Bon. Mpasi nyonso ozomona mpo eteya yo. Bon. Awa okeleli moto apesi yo Ata te. Ntango okóma na mwa 100 francs koma eke ekenge. Voilà. Ke bana bacamarade soki oza piaka bakimaka yo, soki ozwi mbongo baye. Baye ebele. Keba na bango, keba na bacamarade oyo soki na bango na ndako baliaka fufu ya mwasi, mais soki okomi na mbongo bazopesa mwasi mosusu liba libanda, bafaux master nazalaka noir sur blanc. Mabe ebandaka un ti ekomi ebele. Fulu ave koma babwakaka salite moko ya papier, bamonaki pamba lipe ye papier ye ekoma fu fulu, baya kopesa yango faute, ekomi trop trop tard, solution ebi ebimi. Oui. Oui. Soki oza comprendre makambo na oloba, okombana ngai. Ah ouais. O makambo ya mike kokotaka corps étranger na kati te. Kati omata okita ndenge ayaka, ndenge azongaka. Bon. Mais tolongola biso na mokili ava partir ya kopesa libanda confiance elati na kati. Très bien. Yokanga, okelata susi ya makambo ya mwasi mpo olingi atraire yo. Obeli a AVC, okomi su susi susi. Yokanga, nabetaka calcul koba likambo bato babima na piège. Libala eza contrat. Nga na tolingani. Bon. Oui, so omoni clair te, baluki elinga yanga nini? Koboya mosu ezalaka moto aloba clair te. Koboya miso eza na baacte. Bon. Makambo azalaka nango achange, koyaka retard lere Nyonso. Azobenga no malembe malembe sa oye oyeba oremarquer konyoko eleki. So oza moto amele e oyo libala na nga te, nalo nalongwa wana. Mibali basalaka basi. Bon. Mwasi mosusu mpe po aboya kobunga te, nyonso obanda kosala komomona yango pa pamba malika moke. E mama kutu esangana soki yana ko congé elasiki alembi yo. Bon. Koforsaka te na pla. Tala, nazoloba no clair, nga soki na koregretter bambongo kaka na fournisa na ye ti amemi nga wana nde dégâts. Mais na logique, soki olongo se débarrasser, mon frère. Ebele namoni bakoti cimetière na bolingo. Bolimbisa nga, boa bazoba. Bolingo ekozala nango mystère ya modèle nini? Ngai nde kolonga Ekomemona ya na bikilo napesa loba Nzambe acontredit nga selon volonté na ye. Nakotikela komilongolisa na mokili te avant l'heure ekoka. Jamais na miboma te. Oyibi nga nini, obotoli nga nini, boseka nga na soni nini? Na milongola Na te. komilongola te, nakotikala nga. Bowola bolakisa nga misapi, me nakozela l'heure ya Nzambe. Ya mibale, mwasi moko te akoboya nga natika na susi libela comme si nasili nzoto nabeli AVC, jamais. Bon. Qui que vous soyez, Quoi? oza libanda na nga. Bolingo eza kosangisana koma banyama bazalaka na bolingo. So balambi sosa, mobali ya mwasi akenda komiboma te mpo mobali abu abungi. Oui. Aliaka na ye. Balia sosa, mobali ata botana bana lobo kuna, soso auti mboka batia akomisi mwasi na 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 ye. Bolingo ezo ezongi. Omona bana nini ya soso mama akufi, bakelanda papa ya soso? Aza Jamais. te. Bayebi ke oyo papa kosala biso ma Mabe. mabe. Me banyama bake moto abombaka bana ma Mama. mama fome balanda mama alibatake papa so ya Ya soso. soso. Oui. Atolobaka. Oui. Nayebi te so nake mabe. Très bien. Nazobetelo baschéma pe te, yokanga très bien. Hop, omoni vie, eloko tu soki okomisi yango danger, emeli yo ngenge. Eloko tu omoni yango normal, eza simple. Kokamwaka eloko moko okuta na mokili te. Kamwa kaka kopi na ngai eza wapi mpe yanga mbongo nakoma lobi. Voilà. Kobonga eza soki ekomi ebele. Voilà. Miso babola tolukaka 10 000 francs, mosolo otamaka minei. Bon. Nasalisi passeport te, me nazokende église, nataka Nzambe epanzike etindanga mpo poto yo moko passeport na ndako eza te. Tala pierre aboye, mais eza ke mama okende ya makolo, okende ya makolo, ebakende kokata na nzela ya Libye, eh. Okoma Libye obendeli. Mama, nazoloba tosaka makambo lokola bato. Soki no nazwi mosala te, prière ndenge ezalaka, Nzambe bakompani nini bazwaka bato nasa nasala lokola natanga te, nakotia makambo ya biki na motu te po classe kolekisa ngai lere mpo nasimba biki te. Piakere akendaka na bakopa eza na niveau na tobetelo awa. Voilà. Ba classe. Première c'est yo. Oza na gardien primaire to secondaire. Voilà. Keba na yo, moto oza na primaire otambola na moto ya université, loba benga yo ava kotisa yo, aformaka formaka yo. Po formation ya maloba mosusu eleki ya nini? Ya classe. Siko biso tobilaka baétape. Naza no na gardien, nake kuta na moto ya université, nakangami na ye. Nde omoni bajeune balandaka bato babonga mbango, bakufa no Noki. noki balekisi ye. Nalekisi ye te. Niveau bakopa mbongo nabetaka ya uti na ba 500 $. Nasimbisi makambo ya 40 000 $ ba libala azwaki na mwasi epe epengwi, aye kokóma ndumba, ake na ndenge mabe, akufi mbango. Voiture atambolaki nango te, azalaki na moto te. Banda azwi kaka ketch moko ya momba oroso, ata voiture ketch beni mba moko Mercedes. Bon, esili. Ntango atali boye, ah! Awuti na gardien directement université. Nde bato wana, c'est-à-dire eya na motu mosusu okabele bomengo, lobi nango akufi, balati obere. Yo nde olekisi ye. Ah. Akokaki charge te. Mal préparé. Oyo na biso awa oza na gardien okoki tutana moto université. C'est ça. Bapréparaka. Il faut ande olakisa yo. Mbongo ndenge aza wana azalaka lokola mutu. Mbongo kozala na ye abomisi yo mbangu, mbongo kozala na ye nateya bino polele ene bapiaka mosusu tika ozala nzambe ayebaka etadiama motema na yo oyo na ba 10 000 dollars okufa vatikaka na ba 200 oyo azwaka. Oui. Oui. Po azotalaka yo soki ozwika mwa 320 ezongeli na ndako échange mwasi akobengo na telefone oyambaka na retard ondire ozaka na biro nzoka telefone na poche okokuti place ya bare esengo eboyisi telefone bozali wana mwasi ata benge ye likambo eza naza koya moto ambongo akoma lokola aganye lotere aganye nyonso agangaka ndenge alingi naloba na yo bato wana baza soki oza na je te dis devant Dieu mbongo etalaka formation eya na mbongo mosusu ozwi lelo tokomi kaka na 3 mois okufi. Ah. Yango alie yo. Ah. Mbongo fo omemaki elezo mpo mbongo azalaka mokusa alingaka ndako te. Eh. Mpo ozwa ezalaka pasi soki akoti poche azalaka na posa abi abima. Oui. Yango nde mbongo. Mbongo mbongo mpo akomela yo boye mais soki akoti na poche akomaka motema moto okokanga ngai na ndako mpo na nini toke tobi tobima. Okobenga yo moko. Jeudi lokola lelo lera bar to bando osokola obandi baprovocation lokuta naketa masa na ngai mifi epuis bataka bakamarade ya pembeni to pakende ya mosika kota komona bisengo bongo afa afanda. Ebo soki esili. Nazoyebisa yo mbongo soki oza na ye akolinga conseil te. Ah. Mbongo akomisaka motu lokola etikali bongo libela bolanda ya lelo te na kozwaka alobi boye. Bon. Mbongo siko Nzambe alekisaka biso na bauniversité kokemba na kokemba po ayebisa yo omene ngo osali 4 mois tala kitalatala age epusani mbongo eza te okomi koboya kokende bareunion ya famille mpo okoli mingi bakosenga ko cotisation. Bon. Mwene nzambe asalaka biso Bon. adjonction na ndako atali ti mokomi so avandi moka te mama lopanga abimi na mabi te bokabele fufunda ndambo. Yo loka te. Yana koboya mosu olingi oboya otali lero soki naboyi na ra La na ra. te ondire bisi ya suka zandu etikama pwaka Ezongisa changu. kobo kondima na monoko mpo bana ne bayoka to ondimaka na motu. Eyaka. Atimba merci. Eyaka. Eh, mama nazoyebisa yo nga nasisa fufu ade bikolo na supu ya pamba ya supu ya mbisi ya baninga nakuti mikuwa moso na nafibaki na biloko eza kati ya supu seke erataki nde Balie te. nabukeli yango bien mama parce que biloko bango soki ozolia kofanda nye te okoyoka susi okotomboka opointe nzoko ndire boswani. Il faut bougeaka. Osako ozoyemba nzembo moko oyebi te ondire oza okipe ozolia moza wana te oza okipe onde oza na écouteur me moko ozoyemba. Eleka. Me yo moko ozoyemba. Ekende. Otali supu oyo bapesi yo oyeba supu yango ezalaka ko esomaki piyo elmondele pilipili moto atiaki ekwei kote na yo me olingaka pilipili te otombo ebe mokuwa otombo ebe esonge soki obaki mokuwa yango ndire supu apembe kopesa esengo te mpo nyefula mokuwa osantike bafibaki yango ayo bazongisa me wana na peto mpe butu moto atalinga te. Yaliaka. Ah, wana bandika oyo aleki mpe azaka mutu. Aba wanga. Azaka lokola ngai. Eh. Wana ba nale nde ya nyama nale nde ya moninga eza nzunga nzunga ma famille ya mama do Yeah. aka na bana mabe te. Kilo kidogo Kwa eza te. mukuwa. Bazalaka mpe soin. Kozaka fufu bwatu indu okomprendre nga so biloko ya soko ozolia yango yembaka atoyebi nzembo te yemba mpo ozaka bwa mibale oza console tala ozoseka yoka ngai tala. Koloko bapasa. Nga nasala erreur na mela potopoto moko esala 2 jours na kopo ekangama lokola libanga to baloli be osopana te nzoka nde jeune oka selongo kaposa likolo boye Ah. Posa ngo bakanisa ye na obwaka ye outi na potopoto na zongisa ye na kati yo ngokende wapi mungwa potopoto akilo kotia sukali te okomona degu tya ye mungwa bima lokola loso alingaki erupe ebimi ya mai tui ozodunda lukwiti otalaka bato libanda nani amoni nga nani amoni nga mama epuis soko omeli mai obimi elombisaka lokola otondi soso okanisa matida ezalaki bia corne o ezalaki orge te biango ezalaki ya barça babetaka na 2004 potopoto ezotungisa kwa molu molunge. Eza ya mungwa. Ozosisa ya mungwa mama. Po soki olobi te kotika monoko kwa zei, faut oloba mingi mpo ekima. Wana yo moso bato bavandi yo bando te. Ebongo Sena batushaki te à part Barça. Okotika kimia te. Mama e makambo nga na mona. Tala. Ah, mboko mpenza te nayebi te so lifelo ozalaka modele oyo po bacritère ya kongo ekangi lifelo nyonso to na kwani tokobatama ta na lifelo mama nyonso lifelo yaya oyo mboka te nazoyebisa yo ndeko na nga tika nga nabeta 9 mois naliaka biloko nga moko nalinga yango te mosala otema eza te ozolia kaka meme mitaba ponaka matiti so batiki ye pelole ngai te epai ya mifibo e mikungu mama nano olie te monoko ngai nokalikese mpe nazongi na kolia nini nalia kaka mpe azopesa information eske mafuta yango ekoki madudu mama ye mpe na paa john awa bosaka bosaka tokoka biso nyonso paa john yeyo or ona bakete elobi ena esika eza mokie ekokoka biso te moto ya malonga ba te ngai nakolia na nga te bolia na bino kutu mwa mile yango boba bobakisa me ngai lokola kaka nayoki te okosaka pongi ya boye moto atyo basoki atali okangaka nayoki te naozela nayoki te naozela olali nde eyokanga banda kala pongi ozongi nga banda nzela alobi nalalaki te mpo sango ya fufu eleka nazela challenge natika bor makolo nanga natamboli ya pamba nabeti premier mita ofele ngai te mboka oyo eh, te oyo fo pays eh. otali ngai na hb mokolo nakokata mpe makambo ya famille me nazosenga lokola mwana 8 abungisi kaye tala ndima nga nga si nakenda toilette nasumba boye napekisi no te naleki mingi te boni nakosumba ebele boni jamais ngosanga boyeni nga yo sokotana ozokata kosumba sa bayebisa yo oh, te ngai te ngai naboyaka okende yango ebele boye na chargeki nde nini mo moto kolia mapa ngobenda ne nyonso tala Yaya, il faut contrôlaka yo contrôlaka lokola checking nga asala nga checking eh. nazanga me nasalaka nga checking oui nga meme kotambola nataka distance nata hmm, modèle te nga kopianga 3000 landanga mbangu nakozwa bisi te nzela kati jamais oyo to abenga nga nakomaka retard non ya pointe so abengaka ambute azo abenga telefone embouteillage awa moyen te benga nga après nana to na carrefour nzoka nde nzela kati po 3 nation nakomi esauve nga bon po bato misusu aza na kopi na ye presa kopesa mbongo ya tike o 4000 komata moto te soki ozwi 4000 boke kopi nde foire mo apesa so tike eza te nayebi yango bien bon otozonga kaka oh. bando matio biso ye moko ando fu kofuta bon. omata bokokoma omoni kopo lokola ebetise eyaka kaka lobi eh. yango nayeba 4000 5000 mm. zwa moto na bino ozela yo naoya kati poso nakomi nyonso koloba nada na avantage soki esimbi te ah, na gagne na nga terrain eloko eleki soni te ozala na age ya mokolo kokela na yo sikoyo ezangisa ko kimia partout ah nzala soki eleki ebaka te ko mwana moke okosenga mwana moke nguba sa oyeba yoka nti osengi na esengo nzoka nde otiki foto na miso ya bato ah ya yo asengi mwana je te dis na bafamille mpoka tosilaka valeur bayaya mingi oyebi mpuna hmm. tosilaka valeur partika biloko na oloba biloko mwa mpenza basali ti ya sinda to bulukutu yo ovandi osanti ke tio eza mokie mema okende mpe eza tovandi kaka yaya nasala makambo oyo nga nasala makambo mosusu na biso kopike crise oh je te dis devant dieu bana basi bamelaki mikokola mapa batika na te mpena boye na kidiba toanga bana baosaka na vie na bandai na baideo bana baosaka na vie mbongo ezalaka mpasi mpo na kota na mapa na bango oluka baraison ekopesa courage ozwa yango lia basakanaka na mbongo te me nga te nasombi yango nga mpe mopaya naye mpa na bango bafandisi nga 3 jours emelela tia ndako ya bato yango motia na mikokolo ya mapa ya bana bato mote motema yango mona bandi Kobebisa biloko ezalaka na miso ya Nzambe péché, nakasa motema mpo nabenda biloko te. Mwa makolo ebandi kaka wa jour nga kota match. Aochauffe. Okengela na fenêtre, mwani akuta nga fraga pa funda te. O ndako te, otemela na fenêtre okolo dongola. Nani aza wa okoyoka son te. Ozongisi ovandi. Ko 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 pembeni. Soki ozodunda yango fo tiaka maboko nsima mpo batala te. Yaya ayibi mpa bato e. Yaya ayibi mpa ba biloko esambwisa biso. Nazoloba makambo mike yango moninga vome na telema na nsima compagnie. Je te dis devant. Tala, nalobaka te mpo nabimisa bino mabe, nalobaka te mpo nafunda moto, nalobaka mpo tolongwa na changement. Eya na valeur mosusu kozwa na ndako na yo à partir ya kozanga, me bapesi yo valeur. Je te dis, kodépendaka na famille te. Obimaka zoba chaque fois te, bapesi yo combien? Bimaka na 100 francs pasi bamona kokende kotala bango te, kozala na valeur. Mokokende na fete, bakomema mwana na respect, bakotuna madame na feki kilo ye yo mama mama mbote omérite. Mobali oyo tia tomonaka ete achallenger mobali ayaka na kendaka na famille kaka kosengaka sengaka. Mokolo ya feti keye na mwasi akoboma libala, akomona nde bakomisa koboyi. Patrik yaka nani? Yo olati kutu mwasi ofete ya famille, mwasi nde abongisaka mobali. Yo wana ozote tiaki olobo ete bi mabe azoza parfum, namonaka mpasi wana na propos twin twin, nzoka nde okende omema nango bacasier twin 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 epo baluki bookende sota boke mwasi moto akosimba invitation soki eza famille mobali bapesanga va valeur, nzoka nde kuna batinda ko banda kala. Ntango bokota bofandi bomonaka moka boka yo osala nini awa? Bapesaka ata mbote te yo na vese wa tata mwasi osala nini awa? Landa baninga masanga retard papa, feti na biso ya famille. Oh, landa baninga wana masi azokamwa nano batemi so vitesse. Batali ata mwasi te. Okolaka mpe mwasi te, okende na mbango et puis bakasi yango ezeleka ta kuna ezokaka pembe na mwasi so pusa mwa makolo verso babongisako na mwasi ogumbi yango lokola chemise mpo bakasi eleka mala malamu. Otiki premier tour, ntango kozonga bolingi ofanda e yaya, tala ndenge bafe ezosalama, tokanga si singa omatili koya mesa kwa na podium sali fefe nyonso bamoni lokola marie wana ozobendana mpo okanga na cravate ekitaka boye yaka na pince. Respect sili. Bato tu batelaki mona babendi kiti nsima, aza mopaya te. Mwana mwasi na invitation bando obomba invitation na godi oyo eza soki kama invitation te, toyende kotini toyende kome komema mabalo oyo boyo eloko oyo navanda ata na dumi oka nafutaka chambre ya sala 3000 bokomonaka nga te. Kuviki nakende bakompagnie bawola nga sachet eyaka. Valeur ya mwasi na ndako amonaka nde alambaka. Baninga batie nzungu, ye mpe atie. Ye atia na retard, atia avaseke ala alambi. Mobala tembe zaka mobala to otaka na TV to kaka radio, mokendaka mpe bavoisin te. Loba match ya malonga nakende otala na libanda, kotalaka mpe kolingaka mpe te match okende kotala na lopanga bavoisin, bakosisa famille na bino valeur, bakotya mwasi na litoi na nsima. Mobali natalaka TV a awa yango moninga ata match na bimaka libanda, nakende otema na bar natala lokwa mopaya, mais nakotala na ndako ya voisin te. Faut tozala na valeur. Les deux pays voisins s'enquêtent, oseka s'affronte. Kaka mwasi atalake alami mwa ndunda nga benge pacheri ozaka kuna ba ba voisin so yo kuna okomi radio na bango, bango batalaka TV calme, babengi ya kotala okomi radio wai nyonso ndire sipote faka tiango boye wana bakolo ndo baota. Biso kutu togangi te. Padulu ezalaka nde boye valeur na maye lokoso ebimi libo liboso mwasi abenga olobima libanda oloba a na oya oka bango moye baloba eza te. Je te dis, bacritère ya mike esisa biso valeur. Tikala mokolo partout kozanga bomba yango dignité nde eleka mbongo na valeur. Okoki kozala na mbongo mais dignité esila, okozanga mbongo dignité libe libela. Eloko ezangi na Congo, natalaka bacongolais nalelaka pourquoi bakonzi na biso mingi badéputé bana basila valeur kimoyibi eleka me bazobongisa mboka te, tomoni bango mpe pepele. Nazalaka clair. Yayo balingako te. Balingana balingi français moko koloba lokola boye basaka eloko te ke bana bakonzi azoloba na mitingi masimbi telefone orgueilleux. Mboka etonda lofundu, population azwaka kimia te. Babongisaka pe te mpo bokoka na bango. Un autorité soki otemi liboso ya bato fo bomba telefone na bacontact ya voiture na yo. Loba na simplicité ta na bamatanga ntina matanga esika ebembe ozotambola na telefone na bacontact. Vraiment. Quelle bassesse ya na bacongolais na bamata Hermes, moto azoyamba moto ya matanga na telefone ondire ye nde azangi bakobenga na koyamba nini okokonsele moninga. Orgueil ya RDC Congo fo bagrosa Congo ebeli liboma sa boyeba otienga tembe. Nalobaka polele, bato bazanga kutu nde bakomi na mayele koleka bato bakoma otanga. Soki oza zobo, kozala na mayele ya Congo, po biso na biso na Congo tokoma kopesa na valeur. Ah te, boye te, mali oyo oleka, tika bana oyo. Omona te, bakonzi bayaka batuta bana, mais biso mota mosusu boye bazwa boye, bofrene bana classe baoleka, po ata minerval mpasi nde toluka po tolesa bango, bolekisa bango. Basi ya saki ya fufu baoleka, mona bato ya motu na ketch frein na bango nde mpasi. Toyebi biso nyonso, me bakonzi bamoi mposa batuta, bazokosa biso, bazomonela na koleka na nzela feu vert, atuti, atuti moto akokange na nani? Or bato babonga nde bazalaka na susi ya babola, me na Congo bato babonga bamonaka babola pa pamba, échange. Vraiment. O pays te, o mboka nayebaka te. Oya na ngawa pourquoi? Otuna Nzambe. Nga mpe nanga ezalaka boye, naya kosala ni nini? Nakama konka lokola nakufeli motu. Mama Nzambe nanga, bachad ezalaki na Baguinée, mama naya ata na Botswana te. Prière nanga kaka boye, lokola nakufela motu. Mama, pays oyo soki onuni, oza teti o pays te. Le soki onuni seke. Soki onuni na Congo, oza mama na teti. Et puis Bacongolais bakosamba na suka, moko ya suka e bino te, bozela, toyebi bino. Bakopona biso mpe esika biso moko même na lola. E bana, bana Madagascar alola Afrique kuna, biso entouré na biso, po bango batasonge po mboka te. So oyoki nga naolobela awa. Biso toza kote na biso, même kozika ya Bakongolais bana na bamisusu te, e basika kote na bango, bakende tosike kozika mosusu, ebeba baningi emata mama bato te. Na lifelo na lola ya Congolais eza pa. Congolais te, alobelako polele ya Congolais fo mutu. Nayebi te so toya ndenge nini, tozwa idée wapi. Mboka ekoma perturbé, nakoso te. Bamboka ezanga ntina, baza na organisation et puis so okomi kaka na leta, fo komi na motema lokoso koleka ta puku. Bon. Motema lokoso, koyiba epemaka te. Finalement ata bakabele kombe kenesa mpo na population, fo ayiba. Nazolobela sérieux, pasi ya Congo eza sata te. Nazosukisa awa, pasi ya Congo eza quelques-uns, bato batia baresponsable baa mauvais. Baprésident bazalaka na faute te, tous les présidents azalaka na mposa mande kende bien po azwa lokumu neti kala. Bato engagea ma papa ngai napiaka mbongo ya biloko, molambi nde moyi moyibi ayibaka na ya mobesi na oyo ebeli fatia kote na ebe ebele. Badéputé, baministre, banani nde bango baza na ni respect population. Ah oui. Bayaka basens inverse et puis nayela nzela palamu, bayaka te, bazalaka embouteillage mpe naleki no na nyonso. Akoti sens inverse. Sens inverse, azonga boye, asala boye. Et puis na ntango ya Mobutu toyebaka bakonzi baza kota oyo edéborde, on dirait bato ya leta baleki population ebele. Ebele. Mama, boza combien? Mboka ezokufa kaka na ba oui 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 oui. Eh, pays nini oyo? Naloba no polele, ekoya Congolais nayebisa biso eza te na mawa. Et puis nandimi te, bato mingi basalaka na leta basisa classe bien. Oh. Batriche, baza batriche. Oyo atanga banga makambo lokola moto asambela. Ah oui. Kotanga na bango mabe boye. Motu nini atanga, soki amoni bato fa banda fiere ebele. Vraiment. Moto atanga azalaka soni soni lokola sango. Omonaka te, mwasi ato atanga, soki otie litoi alingaka mwa français, ayoka bonga ndima nakosi. So oza kaka biso kaka omoni mwa naleka ye jeudi, mardi wana otiaka motuka pas toi, tiaka kaka mwa français. Faut avoir bah, putain de merde, bon j'arrive, hein. On se verra, hein. Il est comme moi, il est comme moi. Cécile. Na baba bokumela oyo ayoki ayo ayo oyo challenger. À la prochaine pour un nouveau numéro. Restez toujours le numéro de téléphone. Numéro de téléphone ezalaka plus 243 84 75 18 112. Vraiment, bo s'abonner, bo liker na José Lokamba TV, voilà. Donc, TV chaîne na biso na bino, toza ensemble, tolela bino fort. Donc ba challenger baza. Suka. Koma te apende ya ba yo yebi. Awa ezalaka na faute te, obebisa obebisa te, yaka tokende. Awa retard ezalaka te. Ah, mpe ndoki Ah, ndoki mpe azalaka te, mutu misala molili mpe toye toyebi te. Ah, eza lokola oyaki toke, faute ezalaka na ebembe oyo azotala, eza bere bere. Voilà. Alors yo moto ozote parfait. Bon. Ozojuge bato ndelo yaka parfait. Omona be motei na bino nzoka nde moyibi monene koleka ta bandi bandimi boni boye koyo koleki yo te. Namoni biso ya biso ya biso abimi liboso, natangeli makambo osaka fo bonga motema. Bon. Mbadi ya fufa koka nokimaka nango futa. Koponama na Nzambe eza komona ya baninga. Aboni boye. Okomeli le saint. Awa bana polele. Oh. Nga moti na tema ata nazoteya yakuza. Nga mondimi otiki 300 na osaka na talo na bendi. Kende omeka da na bar poto akana. Asengo ofanda opiaki. Seki. Boumela. Technicien de guerre, vraiment. Dieu est bon. Eh. Boumela, tu l'as pété base. Voilà, merci beaucoup, merci Alain Amouri. Alain Amouri, appelle sur voté. Ah, mais la place à ça, tout Alain Amouri, Franck Mamba. Bon séjour à Kinshasa, merci à Ferrand Foufou, toujours à Paris. Et merci à Ya André. Comme je l'ai dit toujours, je ne cesserai jamais de te dire merci. Merci à Yadé ce soif de servir les autres. Brad Bumba sur vos écrans. Bientôt, je suis le Kamba TV. Nous allons recevoir Pasteur.